Bonjour, bonjour, bonjour. Bonjour, ma maman. Bonjour, ma association. Bonjour. Nicole, je suis la présidente fondatrice de l'association 94 sans frontières. Sonaï a vraiment tous un problème très sérieux, très sérieux. Dans mon moment, on a recours à la directe Oyo pour signaler Batonio sur ma maman Botelema. Tous les ans, on a mis sur Akendeki Congo. Bakendeki samedi. Bake samedi, bakomi na Kinshasa. Kokoma bakomi na Kinshasa, ba na aéroport, bakamati, bazui bango, to sa l'examen ya, bia ba coronavirus. Bake basali bango, ba examen. Kosa basali bango, ba examen wana, ba tiki bango bakei. Kokene bango bakei, bake kovana na hotel na bango ba réserve ke a partir internet. Bakomi kuna boyeba na hotel na ba sepela ina ngote. Babi ba problème ils attendent le quoi to sepela na ngote to change hotel ne bakene na hotel soko belle vue. O bozo mona binu sona ba internet. Bake na hotel wana. Koko ba komi na hotel wana, mobale bande ko sa ba fièvre. C'est vrai abandon sa ba fièvre na poto awa. Ba médecin traitant pe baza ko boma biso ne ko boma. A komi pa médecin traitant ne avant ko to a voyager. Bonjour dada. Dada landa histoire oh parce que c'est le que ça la passe passe en plus azan nde ko la biso bandal ba fana bandal sinkin ba la bandal bo tellement ko ebi ke ba ke akene pa mete traité avant voyager ko koma akomi kuna bo eba mete ko tona embe kambang bang eh kende kende nga la zalanga pressé eh après c'est cas de lui prendre qui s'arrume et pourtant c'est qu'il n'a pas fièvre ba ko pour ba ke te urgence ba bangi ote ah surtout que urgence ba ko kanga biso tout et tout ba kamati bake kichasa kokomba komi bake na hotel wana belle vie sur belle vie o bino mo bozo mo na wana bakamati na hotel na bavandi mobile tellement fier ba lor kitate abba ke ningalema ba komi na ngalema ba na ngalema ba sele examen ba zongi ko zongo ba zongi bakamati bake ta la skobo kilo na bango na bandal kokomba komi na bandal bango na ka ba sanitaire ba ye o to sala bezo ya batu boye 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 ba ta sanitaire ba il faut pas ça bango examen ndeko langa boye mosi ya boye bitete te ngao sala ngabe examen na te pona na maladie te bo le bote surtout yo te mobali na yo mama oso mona mutu o aza na soko corona ngo mwasi mwasi aza na ngote mobala za ngo balala bala mukaka so pe corona yo ki ndoke komie to ebite mboko ndenge komi na ona ba ki ndoke na kati ba corona ki ndoke na banzela ba mbanda na nzela ba camarade na nzela nyoso tu corona ki ndoke koti bazui ba o te photo kelemo to sabe examen ba kele bon te pou banga te ba kamenta jet hotel wala ya tamba kende ki ba sécuriser ngo ba vanta na mo ba ngo ko ngo wana ba soda ba ya nzala ba soda ba konda konda ba kamati ba vanda na ba entourer no deja hotel ba kamati ba vanta na mo yo to na sécurité ministre soko ya santé soi disant et to na abana to ne to la to cercle ngo boy na boy ba kuta pe ba ngote ba kele na ba ona bandal kola na bani mona bandero te botoke na bino boza la protéger mama ba ke ko bwa ka bango na hôpital moko na njili hôpital wana na njili eh pese ne pese puku ne puku isolation ba to ba ko tonda mama corona e ba ko bomba biso bombo mabango na ba infirmière na ba médecin ba opusa na te ya elo ko lia te ya elo ko te na tchango na facebook o to za mina na facebook amona panza eh attends, un potongo maman, ceux qui battent toi, ça va la coronavirus. Hein? Bah, comment t'as rabattu? Bah, on a conditionné. Beaucoup m'ont bien la bonne. Bah, t'as corona, bah, y'a quoi pour ma bise? Bah, zo, quoi, ça va tout cas, ça beige. Nous sommes là parce que pour bah, y'a une airline à Bruxelles, sur une nini. Y'a un docosi, bah, tout cas, y'a un beige. Nous sommes là, y'a un congolais. Congolais, de connaissance congolais, moi, la banda sinkin. Hein? Et ça l'a raté? Batie bango abimi kutu libanda ka awa kala te pa solo langa babie bokota bokota botito boito yo bobo ma kongole bo eta mo isa laka o mboka ndenge nino bobo tla isanga ke va na Congo eh mboka moko desordre ata la poto awa ata la ba Chine to zo mona to zo bela corona bazo bazo traiter bango na modele wana mbala baba zonga o mboko zonga te mama to senga ba nationalité eh to senga ba nationalité biso to ba mikanda ba immigration ya ba 10 ans eza merde eh Eh, pourquoi papa français t'es? Et t'as les bisotés? Y'a quoi infirmière? Eh, pour pousser infirmière à sa cotine d'Ika? Eh, pour pousser la femme à la tête? Au revoir, papa, ça va corona. Attends, quoi, bâton, bâton, corona, maman, pour retraiter votre niveau, on a. Congolais, ça va, maman, congolais, ça va, mon thème. Baligny, mouta, rota, la bamote. Lipate. Et le roliate. Babé, la mort, la bamote, la tube, babote, tinda. Eh, pas koufa, kuna. Eh? Maman, y'a sur France, maman, y'a sur association. Moi, la bandale, botte les ma, botte les ma.
ndeko na biso aza kokufa na Congo na bengi bango fomona nde bazakolela hein bazakolela bazakolela hein maman mi doit faire quelque chose finalement c'est juste c'est quoi hein président bozo ni sa bango kasna poto place bazala bango bien bozo ni sa bango hein maman Denise bozo sala quelque chose bozo ni sa bango poto parce que na Congo le soba kokate bozo ni sa bango poto comment vous comptez comme bozo kosa na information que azazo ki baza bien kuna ki kole bazala ki kole te bana njili na hôpital moko très sale hein. En principe, on va lier, on va mélater. Attends, on va mon bango, bango ba mineur, bana mboko. Hein? Ngana otika likambo te, na okendele bina zuba na ba mineur, to mona Macron. Et là quoi faut solution ezwa, ma bozong sa bango na poto, ba to vanda na poto boko tika mona ba condition ana te. Hein? Ba kontola to leta ba salité la va bo boucher. Na tiango nyo surtout na Facebook. Hein? Na tiango wana bo sala quelque chose. Ba konja Congo bo sala quelque chose. Ba mama France ba association bo telema. Nde kolam sa koko koufa bon goute. Ezala kate, ezala kate. Eh, ezala kate. O li kamunini oyo. Eh, atakou ba tawa beli coronavirus ango. Oh. Yaman fo bo isole ba mo bon ako korona wana mboka Congo. Eh, ezala kate. Ba tu bana ba tiki banawa. Bana mineur. Eh. Entre temps, ministre a fait cette information, moi, il y a le couteau qu'on a dans la télévision. Oh, baza bien accueilli, baza bien. Baza bien te. Baza bien te, baza ma bé, baza bien te. Baza lia te. Soro bengi mongo supporte te. Francis Kalombo fait quelque chose. Ministre n'y a sur la bandale, bo sala quelque chose. Bana bandale, bo telema. Francis, ba la bandale, ba tchara mo temo, la bango pa na yo Francis Kalombo. Telema. Telema pona likamuna bango. Baza bana banda sinkin. Bo telema. Ba association. Bandal bo telema. Bandal bo telema. Ba association. Bandal bo telema. Ezalakate. Ezalakate. Atakout ba tozo be la coronavirus ango. Boko yoko sa la monde situation te. Na Paris a tozo mouna. Na ba Chine tozo mouna na monde te. Jamais bazo finga bango. Hein? Ndo ke peuple congolais. Zaka peuple congolais moko. Hein? Ezalakate. Ezalakate. Hmm? Bon, nous avons solution, bah, la bandelle, bon, téléma. Bah, association, bon, téléma, bah, association, bon, téléma. Hein? Bon, téléma, ils ont raté, bah, tu vas tiki, bah, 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 mineur, awa, bino, ok, la bango, kuna, boke, kanga, bango, boke, sa bango, loko, liate, qui cité. Bah, comme nous, comme la doliprane, oya, bango, bah, ou te, n'en opoto. Hein? Bah, pesa, bango, qui cité, et loko, liate, oya, gagne, moi, la mobile, aza, kolé, là. Na téléphone, ou qui mawa. Azole, la koutou, pas cité, azole, la nepo, bah, tika, isolé, hein? Biloko lomongo se koma ki ba kontene, wala kote ya biloko mokili, ba tika, ba zonga ka apoto. Eh? Paske ni bose zano nzota mutu. Eh? Kongola zanga mawa. Ba komi kongo la bango, ba bi opita yon kuna njiri, ba tu ba tondi, ba se kaka e bobo, maka bobo mambango. Ba zala korona, ba yon kota korona na Kongo. Anta ta ba zon kosa ke ba bej. Bej wap. A bej te? Aza bej te? Ba kongole bo tele ma, pardon s'il te plaît. Bo tele ma na likambo. Epi nga la ko tika ngote. Mweni nde nazalia. Lobi na oke kozwa. Bana na ye. Toko luka Macron. Ifo likambo ba talango. Ata so omuta na korona. Fo bo bo ma eh. Oh. Ape so pe sa ba fausse formation. Eh. Eza la rate. Oh. Ba ta sida kout bazo solution ba bikaka. Eh. Ba diabète bazo ko bika ata kutu corona bazo ba virus ngama kasi o pesa pesa ta mutu kisi bazo nespo bino bazo ko ide ya hôpital wana ba boma bango po tambola te hein na tiango na Facebook na nga mutu sto ala na Facebook na nga na tiango wana hein na tiango wana na Facebook na nga ezalaka te hein o ko boma mboka penda to so mutu ana corona ale boka mati bo isolé mutu ku soza na passe ba tozo ko assister mais quand là assister raté pona ye a filmé po sangue kende a filmé a sali filmage ale pona ye zo seka pona ye za ko finga aza ko chola ba ba tunyo sa bazo ba entouré hôpital na ba boma bango Francis Kalombo sala solution zo solution ba bi oza solution zo solution na bango baza ba na bandal sinkin zo solution na bango luka bango solution ezalaka te hein ezalaka te. Oh, comment vous pouvez battre vous dans la famille de Bango, ni soit les abanatons. Moi, c'est Zana et on a permis à la rana la canage de virus à monter. Hein? Yon y a corona qui nous qui? Oh, oui, qui n'a très choqué. Hein? Bah, ben, il y a pas de la oui, qui n'a qui très choqué. Et ça l'a raté, ça l'a raté. Hein? Oh, au Congo. Hein?
te ezalaka te hein en tout cas tu vas monter une vidéo va partager et comme la bango ba konja Congo ba solution na bango ba zong sa bango so ba yo kufa na France ya nga kutuko omuninga na snap sa bana testament na boku na na Congo te da boy na vana na vie juve kuna na vie juve na kufa la porte na kuna ma awa po mboka ona ya mboka licho mboka mo ma beba zanga ma batu eh ya ngoba ndoke onyo sa matin na vie ba koma ato komo liela ma komo la na bango bando kiwana souci na moyo zota corona no kufa hein oh peuple ndenge nini hein oh comment beaucoup kotika bana beba tuni bazanga mawa hein bo kamati batu bo kangi bango hein bo tope sa ngolo ko liate atinda ta olipa na ko kendete bozana corona kongala bo imbo bona corona mbali boso hein eh te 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 obi kinaza très choqué hein bo panza vidéo bo panzango penda bo panzango. Il faut pas bimer place sur un abazon sur un poteau. Ceux qui ont un corona na bango, bah qui ont bah recouvert la awa, hein? Bah recouvert la awa. Oh, et ça l'a raté? Oh peuple n'engue ni nio. Bah tu vas en mawa, bah tu vas au bera, bah comment tu vas kangi bango, bah yali paté, yalo. Qu'est-ce qu'on se boit même balamo koti? Tant déjà bah tu vas au liété, allez na corona na, azol ya bienté. Est-ce qu'on oublie? Et ça l'a raté? Hein? Na tellement choqué que nazo kondi maté. Ba benga mwana mobala mwana ndi mwana mobala za kolela batika nga nazonga nga ta poto hein mundela sambela te me mundela la mutema malamu eh mundela ko ko kwe ah kozo mo telephone abani ko benga ba pompier azo benga ba tso tout mais congolais te so kwe yana abani ko filmer parti na réseaux sociaux hein o ba tuni bazanga ma wa boy seigneur hein pose na ko sambela te o bien ni boy bin zambe te hein botika bango bazonga poto botika mbazo nga poto ministre ya kuna ya santé atiko kosa ke baza ba malamu oto bomba ona kikole baza bien ke ibalia ka te baza la kote ba vanda ba sekara bango yo elo kote eh ba la bandel bo telema ba la bandel bo telema ba la bandel sinkin bo telema ba la bandel bo telema Francis Kalombo solution zwa solution ba ebisika deja so bengi kuna o bengi kuna deja ba so so solo li kuna zwa solution bazo nga bango poto faut pas zonga poto parce que ba koti ka mwana mobala le la raboete azole la kutu pas cité azole la parce que tikali na Congo ba boy amatana avion atako sobo azo bela maladie ngo ba soba ba Congo ngo soba ministre soba konjango bo tiete la condition ngo bien mta ko kufa pena microbe sou na Congo hein ezala raté ezala raté hein ba to azota la vidéo bo partager ngo to na ndekola biso aute ki auti poto aba mate ki vol na bango samedi ba koma ki dimanche ba kanga ba bango banda lundi on a ti lelo ba liaka te et loko te nini te donc vraiment s'il te plaît ba congolais bo panza vidéo oyo eh, ba mama ba association bo loba bo sa ba direct il fait koma ndé la sala na obenga bana na ye lobi to kenina ma solution il faut zoma ah bo ni kuzoba boyko ya boyko ye ne lengi yako vana na kuone ni. Do mboka mba soko bengi baka mati ba ikate yo. Eh, ba tiki yo. Yo kufa no kakate. Eh. Oh. Ngana tiki bino ba tu nyoso. Papa, mama, association. Bana bandal. If bonga. Bala bandal. O nyoso zana relasyon. Kuna. Basa la keke chose. Basa la keke chose. Nga sina komele o mama mida. Na tindele na ba numero. Francis Kalombo solution. Zwa solution. Bah attends bah otik bah appelle qui s'est soigné bah on te de toute façon bah on se soigne dans deux reports au bon bah on te poto donc bazonga poto ezalakate Bénédicte l'air est grave pendant la mission ezalakate donc ceux qui obéli na kongwa na kufi hein bon que tu es hôpital nanjili hôpital en salité na tiens on a Facebook nanga mais bon ça le coup mais au tombola eh tu as cerclé hôtel en haut hein eh on a ministre le ministre de la santé soit disant soit attendre la guerre en classe nini soit battre soit bela pour comment tu vas boire qui va en bas qui est kukufa eh tu as cerclé en haut bas dans la bonne condition condition ni bas dans en haut n'allons tout construire là bas au fico condition ni bas en haut bas là l'hôtel mon ange il va passer par beaucoup là va beaucoup de monde n'a qu'à faire vidéo on a étonné hein bon quand tu as débouché on t'a besoin de qui si oh mais non ils allaient rater. Et Zalakate, maman Mida, tu es là, yo, oza maman, fais quelque chose. Maman Denise, bon, ça a quelque chose. Ceux qui, bon, qu'on soigne dans le Congo, tu es, bah, on s'en va au poteau. Bah, on s'en va au poteau. Et Zalakate, hein? Et Zalakate,
Bah, tu as au coup, Fabio, pour le coronavirus. Et puis, pour ça, c'est une information. Eh, Congolais, les bossos, Akita, na le coronavirus, bon, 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 bato isolé bato bongo et ça raté hein nazo ka pasi parce que moi maman mama lek na nga na koloba ngo tina suka bazonga poto a ni ba mineur azonga bo sala quelque chose na otika ndeko nga kufa te na otika kufa te parce que nazo sola na bango baza bana bandal bala bandal bo telema hein bala bandal bo telema et ça raté comment vous kotika bato boye. Hein? Et ça l'a raté? Oh! Oh, peuple, ni ne peut pas s'en mawa. Hein? Oh! Bana bandal, bo telema, so mon abino boza na ligne awa, bozo tala, bo telema, nde kon abiso mon abandal, ana kichasa, sango bazo panza belge moko boe, aza na kichasa kuna, aza na corona, aza mon abandal a belge te. A belge te, a France. Bavana na argentei. Mais moi ça permet de ba tamboli corona ba zion learning na kindoki na ya tiki bino bo panza video bo panza video lobi na kozo solution na kozo bana na obenga bana siko bo toti na ngani mwa bana na obenga bana na zo benga mak toke ne kuna pepa Macron ba koyamba biso ba kozo solution ba uzonga poto merci.